kile kela ma usalima migu hebele olelo yebanite bute balandi ya vuvam television pe boye ibolamu na kati ya emission na bino mokolo mwalelo emission mokolo mwalelo oyo biso na bino to yebi to tangaka kalandroye neko africain de lelo na kati ya kalandroye neko africain to zali ntuna mwatukumi bale na misato na sanza ya mitano pe na bopemi ya motoba kaka na mobu mokama na tuku misato mani bale na eleko ya kianzu oyo ezali deuxième saison na biso tobalisaka manaka wana na manaka ya bapaya kalandrier greco romain po ete bokoka bongo kozala na bososoli lelo na kati ya kalandrier greco romain tozali vendredi le 5 février 2021 kasi mokolo yango ya lelo le 5 février événement historique nini oyo emarkaki mokili nde toyeba boye lelo le 5 février na 1979 ezalaki mokolo oyo colonel Denis Sassou Nguesso azalaki élu na moto ya parti congolais du travail pe akomaki 5e président na mboka république populaire du congo na eteni ya congo kwanza oyo azali kokamba kino lelo oyo Denis Sassou Nguesso azali kaka na bokonzi kuna na eteni ya république populaire du congo te mpona kosukisa bamai ya motuya to pe ba événement du jour oyo tokumbeli bino na kati ya émission mokolo mwalelo esengeli toyeba nini kaka lelo lisusu le 5 février sikawa na 2001 ezalaki mokolo oyo ya bobandi procès ya Osama Ben Laden na New York mpona attentat ya mois d'août 1998 attentat oyo esalemaki contre ambassade américaine ya Nairobi pe ya Dar es Salaam pe bango bakatelaki bango etumbu ya bomoi na bango mobimba donc bazalaki condamné na prison à vie Ben Laden pe na bai oyo basalaki attentat wana wana ezalaki ba événement du jour oyo tokumbelaki bino na mokolo ya lelo sika ete totombela toyembela pe tokembela na baevansa babotama mokolo mwalelo bambotama elamu bambutukulu ya mbote régi alakisa biso banani wana babotama lelo ndo mingi balandi ya forme télévision wana toti kokende la bango po ete lokumu ezali ya bango po babotama mokolo ya lelo le 5 février nde lisusu tokozonga lisusu kaka na eteni ya régie totala elili nini oyo tolengelaki mpona bino na mokolo ya lelo oyo komi ya mibale ezali totindelaki badirigeant européen oyo badirigeant européen mosusu ezali oyo badirigeant africain oyo badirigeant africain oyo botindeli Joseph Kabila eza wapi tolobi to tindeli ba dirigeant africain ba dirigeant européen to tindi bongo na mono kopi na ye to tindi bongo elingi koloba nini mba mususu tanto ekoloba na bino eza lokola bozo banga te eza eloko moko ya chambre te na bango mindele o tozo solo la boye baza au courant na yango yango na bino bolongola ko banga poto kende siko na likambo ya lobiko na biso ok matondo fumu maloba ya beaucoup sepe ya suka o lobby na ba congolais ni na bay politique na mindele pe na bilenge ninke matondo mingi to lobby na ba congolais yambo bilenge boye ba ete lobiko ya mokili mobimba e bandeli awa tant que vous allez me connaître mfumu kimbangu sachez le que l'Afrique ne s'en sortira pas yango siko message yo eza message mfumu kimbangu to reconnaître message yango a lobby na biso pour qu'il y ait la paix dans le monde il faut qu'il y ait banda na Congo. Il faut bisoto se réconcilier entre biso. Si manango réconciliation on a et même biso la réconciliation ba européen na biso pone kumba kimia na kata mokili. Donc Congo, congolais nyo so azolanda biso. O azana idée ya trouble, o azana idée ya désordre. Alongwa na cadre national na bilakeli moko ekozanga ndelo. Aya na mapamboli ya Nzambe akanisa pasi ya bandeko na ye. Alors toyokana entre biso lisusu tozongeli na bandaku na bisika bozali na ba voisins totala kaka hymne national uni par le sort
unis dans l'effort pour l'indépendance. Bien. Alors, nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit le jour où vous allez vous organiser, toute cette réparation en Belgique, Belgique a débloqué et belé en bongo. Entre autres, les impérialistes ont débloqué et belé en bongo. Toyokana. Tolingana, Totala, et Sikato Komi, Pona Lobby Nobis. Matondo Fou, Bande Gouvatali, mesdames et messieurs. Matondo Mingi Valandia, Foufom Télévision, Wana Bouti Kolanda, Ezali, Vidéo du Jour, Nobiso, Otoling, Elaki Total Sakino, Tamonio Sotonobaka, Ezali, Liteya, Total Sakabino, Yango, en 20, Tosimbaka, Malamu, Nini Oyo, Etando Yabola Moussiba Indo na Pongi, Ezali Kokumbe, la Biso Tope, Ezali Total Sakino. Tonzi Tedia Bino Tonzi Mingi Bino Baye Oyo Bozala Kina Biso Pona Kolanda Mission Mkolo Mwalelo Soki Tokomela Kibino Nakati Abanda Po Tikete Totonda Penza Ekipe Tekniki Mbaye Afon Televizyon Po Tonzi Mingi Kwete Parwande Basali Tokomela Bino Nakati Abanda Po Natsimaya Dimili Tozala Kina Tata Maisha Kwaku Image Pena Ete Nya Montage Tozala Kina Nkumungala 9 Lumière Bango ba eba sali etene mwa bundu akomela bino na kati ya bandako na lulenge oyo akomeli bino. Kime ya kumuki bangu, balongo peba koko, ezala na bino o kati ya mabota. Biso na bino tukutani na mikolo mizaliko ya. Nso na elamu na mabota mabino, bansu. Mokile kelama, esani mami buhebele, olelo ye banite.